Sa face appelle ses asemiama. Iwasafa. 2021 ezaloko la zemi. Oye komi na suka po ebota. Alors yeba ete mwa na nyonso yambo yabotama ayaka deja na etoile na. Etoile nyonso ya mwana ezalaka na bitumba na yango. Bandoki, bato ya likunya, bato ya motema mabe. Bazalaka mingi mingi bato ya liboso ya kotimbela etoile ya mwana. Bako kende kosangana na esika moko ya nkuku. Bako benga na bango nyonso po baloka mwana. Bako loba maloba. Bako modirie. Bako loba makambo ya souffrance. Oyo mwana wana kokutana yango tango kobota. Jour mwana zobotama. Jour mwana zolela po amoni lumière. Le même jour maloba o baloba ki pa bandoki et la tinzoto na ye na kokola ya mwana mwana bandi komona pasi oyo ye ayebeli mutu na makolote nzoka batu moko baloba ka maloba avant ya bota eza ndenge moko na 2021 awa toza na décembre ya 2020 eza lokola zemi ekomi na suka po to bota 2021 na yo avant e botama yeba ke eza na grâce ya nzambe likolo na yango. Et ça, la bénédiction beaucoup particulière, l'écolo ya 2021. Alors, bandoki comme d'habitude, bako timbe la yango bato liboso, bako bengana ndenge babenganaka, bako loka ndenge balokaka. Makambo bako loba toko yebate. Et loko ngana yebi, bako loba mingi mingi maloba ya malédiction. Bako détruire, oye falake salema ya malamu. Bako changer oye falake komela yo poe sekisa yo na oye kokomela yo poe lelisa yo yango wana okomona muto azomi lela azomi tungisa pona nini eza kaka nga nde balokaka mingi pona nini ezala kaka bana nanga nde balokaka bango mingi muto azoseka mena motema azolela na koyoka nzambe azoyebisa nga babundi sakayo poza na grâce likolo na yo. Babundi saka mingi muto ya kokaina Joseph. Bakomba taka mingi muto ya azalo kola Moïse. Bazobundi sa David. Et puis baluka ka mingi liwa ya Daniel. Alors yo lokola Josué muto za na grâce ya kotele misa Moïse. Po ete peuple mobimba ebika. Okomona pasi. Bakolo kayo makasi. Metala eloko nzamba yebisakinga. Nzamba yebisinga okosala prière. Okosambela pona 2021 na yo. Nano ekotite yo zopambula yango deja. Nano koti na katite yo zoloba maloba ya makambo ekokomela yo. Nano osimbi 2021 te. Yo zobundisa bandoki obalingi bashanje yango na cauchemar. Nzambe alobela kinga vendredi passé le 25. Natali na mikolo etikalaki na poni mokolo ya mercredi. Na lobi mercredi wana ekoza la mokolo ya déclaration. Ekoza la mokolo na zoloba nga moko makambo fona vivre. Batu balobi trop sur makambo funga na mona kana se amu. Et puis baloba ka makambo kaka ya mabe. Oye ko lelisa bomo inanga. Oye ko blesse. Oye ko tourmente. Oye ko emilie. Tour oyo nzamba apesi nga faveur. Apesi nga chance. Nga ipe na pambola ane o na zokota. Nga ipe na loba maloba. Ya ane oyo nga nanu na simite. Me na bandi ko pambola yango avana kota na kati. E bongo tango na kokota na 2021. Na simba makambo nga na lobaki deja na 2020. Ndeko yaka mercredi le 30 na centre de réveil spirituel ya Ngalien. Oloba pona yo moko. E koza la journée ya somo. Biso bana ya Walesa. Biso batoto sambelaka Jésus-Christ Nzambe ya Walesa. To kote le mela bandoki moko. Nzambe ya Walesa kozala na biso. Nzambe oyo asalaka makambo na pasteur Walesa.
Zambo akimi sabanganga. Basi kobota bazobota. Ba aveugle komona. Ba maladi andenge na ndenge kosila. Zambo akangusi mokili mobili. Akokita na mokolo. Et puis na sena ki papa wale sa sala biso surprise moko. Na jour wana po to ebise 2021 eza tellement spécial que mokolo wana il faut sa la biso surprise. Pour être au pamboulama. Atana maloba mouke oyoko. Yo mwana nyonso yanga yema. Kouen ti kouen. Kola late. Yebi sandeko. Benga fami. Boya to koutana na adresse kope sam. To sambe. To loba maloba. Pona demi.